Mbote na biso batata ba mama bilenge bana na bisika nyoso bozwami na mboka Congo, Afrika, Asia, Europa, Oceania na bisika nyoso bozali tutombeli bino mobu molamu nyoso ya malamu ezali bandeko na bino bayaka kaka kulobela nini etali mboka bomo ya mboka bomo ya Afrika bomo ya loposo moindo. Tu es bien sur mon côté, tu as eu le monde à Koko Masamba Makasi, pour que tu tombes la lissoussou, au Fumokimango à Pessi, pour que tu aies mis à Konjamboka, Baimboka, Baindo, Pe Mokine Mobimba. Nde ya mwana bomoni lissoussou, Wabino, Molobeli Koko Palata, Lukumi Mwangongo, Koya lissoussou, Kotombo la lissoussou, Makanisito, Ba Longo Nabiso, Babundaki, pour que Mabele ya Congo, Afrika, Asia, Mama Bele nyoso oyo balongo babomaki bango pona kobundela biso nde mukolo mwalelo tuyeka kaka kotombola mai ofu mukimbangu apesi pona koyebisa mokonza mboka pona koyebisa baimboka pona koyebisa bana Mfelika to baindo nyoso ya mukili tope bilenge ofu mukimbangu alakaki koya kobanana bango misala elongo na le 6 avril oyo batombola ke pa ya mokonza mboka tokomi wapi tuuti wapi, pe tuzo kende wapi. Pe, fumukimangu alakaki, kwa katikati na bidenge, pona kubanda misala. Eske misala mwe bandi? Eske jenesa zi deja, programu ya misala, o tata, kimangu atikaki, o mokonza mboka tomboli le 6 avril. Siko esengela ki, baibisa mokonza mboka, nini esengeli ya sala, pona mboka, pona bidenge, pona kutunga, elongo na fumukimangu. Nde, tuza lukula tuza bise mkote, tukutika pe malobe paya mwako ya balobeli Koko Masamba Makasi akuka, kumimoni sa, toko mitali sa, mainini oyo, bamemi mkola lelo, puna kutombo lakaka, bukasi ya, musala ya balongo, pe na operasyon tuzote ya bisika na bisika la Musa Baindo na Pungi, tuzalaki deja na changu karti 1 na direksyo Kimbuta, nde Koko Masamba kopesa lisusu makanisi pona kukoba. Matondo mingi, na baibansa wa oba landaka, sangu o ya Fumukimbangu, sangu o ya Bakoko, oyo ketu eko bakisa kaka makanisi, na mboka na biso, to uti wapi, to komi wapi, peto zoki ndi wapi. Pamba te, mboka ya kongweza bilaka ya Afilika oyezali bilaka ya biso bana Kongo esengi kefo toluka toyeba ninyo yo biso toke kosala po ete mboka na biso ekende liboso bakonzi na biso bakende liboso pe tosunga musala ya mokonja mboka pamba te ayeba le 6 avril atombola kifumukimbangu pona nini. Pona nini batombola kifumukimbangu siku esenye fu misala ya Fumukimbangu. To banda yangwe longo na mokonja mboka. Nde yangwe mwoni biso bilenge peto ye. Pona kutalisa baimboka ke. Fumukimbangu le 6 avril bobandi misala. To banda yangwe longo. Nzela moko na Fumukimbangu biso bilenge tozana pona kubanda. Misala na Fumukimbangu yangwe mwoni ke. Tina lilo biso toeli kati awa. Na kolobelela lolenge mboka na biso zo tambola lolenge mabele ya Afrika zo tambola lolenge to zo tambusela makamu na biso oyo ya bomoi na biso musuni nde lelo toza apo na kotali sabaindo ke Fumukimbangu azamu biki sabaindo esenye fo musala na yo ya bandaki to cha yango liboso to tambola na elongo po ete to sunga mabele ya Kongo pe Afrika. Nde yango biso Koko Masamba to telemi pona kobeta kaka siete pe kobakisa makanisi kaka na bamboka na biso ya Kongo pe Afrika. Nde yango toza awa tobele libongo na kombo na Fumukimbangu. Matondo mingi Koko Masamba batu tobilenge oyo Fumukimbangu alakaki pona koya kutombola mabele na bango bongele meso mwene tamusie kuki ya solo. Mokonza mboka esengela ki, babete la mokonza mboka le 6 avril.
misala nini fumu yima ngo yaki nango pepo na nini nasala kimbula tuku misatu na boloko pambate eleko wana mundela linga kite pe lelo linga kate moindo kukwa kuzala na mobiki sinai lokola fumu kima wazala ki meme infraction na Yezu o lelo ndeko na biso Putin aibisi ba Europeen na katoliki ala kisa ba Afrikan pe ba Kongolais vre Yezu parce que bala kisi na kati ya Vatican ye moko pape azofukamela la Sainte Vierge Noire zomon. Donc nul ne peut effacer une seule page de l'histoire d'un homme, d'un peuple ou d'un continent, car la définition de l'histoire est une science qui étudie les événements du passé de l'homme depuis son apparition sur la terre jusqu'à nos jours. Ne sengine leko oyo toyeba musala fumukima ezalaki musala nini o alakaki akoya nango katikati na bilengi. Donc ezalaki musala oyo ekomema programme spirituel, programme politique, programme scientifique. Ne misala o fumukima ngwaki nango pona ko planter na kati ya mboka Kongo po Kongo biki sa Afrique. Ne sengaki mokonza mboka bako kakotali sa ye malamu malamu tina ya bobandi misala ya fumukimbangu ya le 6 avril ezalaki pona nini. Pamba tena kobanda misala ya fumukimbangu na tina ya misala ya fumukimbangu na 1921 baboma 37 000 familles congolais ya babantu lelo siècle moko na ndambu 100 ans na baleki ne na sima oyo 37 000 familles wana exportation ya fumukimbangu. Ni histoire, ni kobete la bana, jeunesse azaka kaboui. Toutu wapi, to komi wapi, to zokende wapi. Où est mon peuple? Peuple nino, hein? Bazaka na souci na été. Faya bango moko bakolo, peuple. Est-ce que bazaka bakolo na ye? Te toza batu na bino, te toza batu ya tata mokeli ya nzambi. Nenga bino bozo nyoko la biso, boye baka, tata mokeli pezo sala ni. Azo mwona mayo bino bozo sala. Pambate, kongwezo tamo la na 3 programmes étrangères pe colonial. Me ya mwana musala fumukima mwa yaki nango. Po pa programme mwana feza la dekerpise na katia mboka Kongo pe Afrique. Tanke biso toko zala kaka na spiritualité coloniale pe étrangère. Oeza na makila bako kona biso na kati. Ti lelo, ba politicien congolais, bazo sali la kaka ba spiritualité étrangère pe coloniale. Lelo, politique ya ba colon, ya mwezo tambu sa moka, nenge kaka ba colon ba nyoko la kabiso, nenge lelo bande kona biso ba congolais soit disant, bande kona biso ba dirigeant na biso, yango bazo utilise, biso tozo nyoko ama, bango banana bango ba kenaka na ba koto, ba kota ka ba supermarché, ba Galaxy, ba Shoprite, biso bana bakendaka wenza Gambela, bakendaka wenza Selembao, bakene don. Nzoka, mukili, tata mokela lobaki, mukileza na la loi ya complémentarité, me bango ba memela ki biso, divisé pour mieux régner. Yango tozo mona mboka ezotambola ti lelo, eza programme ya ba colon. Comment mboka mobima bazali ba millions de monnaies? Mes populations aza très pauvres. Oh, bayonke la ki ata mawate, pambate. C'est ok, il y a parler du peuple. Na ngonga o kokuta ba vegle na jeunesse bana mikie bazo senga mbongo na elongo na jeunesse liboso a parler du peuple côté balobela ka constitution ya kati ya mboka pe libanda ya mboka bayokeli avegle mawate pe bayokeli jeunesse wana o ezokota na makadam mawate keza risque jeunesse wana esenga kaye ba musala soki avegle azana droite. Droit ya vegle na kati ya mboka ezate. Droit ya ba mama veve, ya ba veve. Droit ya ben firme ezate. Siko biso ba tutozala ba misu mibale. Nde bokoyo ke la biso mande tozana droit. Na bandite. Ya ngonde musala ya fumukimbangu fo jeunesse akota na musala na 3 programmes. L'état fo koti sa kibo fumukimbangu na bisika nyonso po le 6 avril eza bo bani misala fumukimbangu. Fumukimbangu akoya ko banda katikati na bilengi. Faut bilenge elenga za la préparer spirituellement, politiquement, pe scientifiquement. Tokotala na spiritualité. Bonzambe nini tozo salela. Te za bonzambe o ba memela ki biso e kataki ba koko maboko. E te kaki bango. E kataki mitu. E inisa ki biso bozuna biso nyonso. Po Léon Paul II. Zana ba verset biblique za la ki monte par Léon Paul II. Tanga zotina ba missionnaire.
ba missionnaire catholique na ba pasteur na ba na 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 ba sango azolo bana bango bien hein. N'allez pas montrer aux noirs à aux nègres à connaître bien. Ils les connaissent depuis ses ancêtres. Il sait que calomnier, coucher la femme d'autrui, injurier, tuer, sont mauvaises. Il se soumet sans ambiampou ou vidimoukoulou à Congo Mongali, Mungu Ababa, et que sais-je encore. Mais ayez le courage de l'avouer. Est-ce que nous avons évité que mission wana, et ça qui mission pour l'intérêt à la métropole, intérêt à Vatican, intérêt à l'Occidentaux, intérêt à l'Américain. Et ça qui pour intérêt à peuple congolais. Et ça qui n'est pas dans mon yokoli à peuple congolais. Aïna kiboïndo naye, aïna mboka naye, aïna nabozu naye. Yango mona ka congolais lelo, akoma na mutu, o ataba pesio diamo ko sa na ngoni. Siko bango batu azoka ngoba sa na ngoni. Soki biloko wana zangitina, pana biso moko. Mais pourquoi bazo bomela biso est bandeko bazo sila na ba est likolo ya ba cobalt manganèse bango balobeza na ngona biloko mukileza na tina te soki biloko mukileza na tina te mais comment biso peuple congolais tozo kufa likolo bomengo na biso mais biso na bécole bazo tangisa biso diamant na papier coltan na papier manganèse na papier uranium na papier na miso to mona yango te est ce que école ni to na ba université ba la kisaka biso richesse ya biso moko na kati ya école boya botala diamant na bino beaucoup felaka yango ko bana na maternelle ti na université na ba université to za ba nyamate to za ba to tata mukeli lokola bino bozo renforcer munguna nde fumukimbangu alobi boyi to yebisa mokonzi ya mboka butomboli fumukimbangu esengi misala ya fumukimbangu abandango elongona jeunesse esengi mokonza mboka o préparer jeunesse malamu malamu pambate ozali 4e président langue nationale fumukimbangu atanga ki ba langue nationale nyoso wano atanga ki yango pe bokonzelani tozana 4 langues nationales tozana kikongo lingala kiswahili chiluba tata mokonzi tobandaki na pouvoir a liboso tango ba kolomba ba pesi mu kongo batiki kaka programme na bango ya mabe mutaka savubu akina pouvoir ngambu ya bakongo to ye deuxième pouvoir ba lingala muta mobutu a hérité pouvoir ya bangala to ye troisième pouvoir ba swahili muze kabila ba bomi kabila muze ne kabila mona sali intérim ya ba swahili ya pesi le 4e langue nationale muta mokonza mboka muta chilombo garant de la nation pambate po akuka kokoba na akomisa maki plateau ya maki na ngomba ya bilaka esika nini bilenge bakoye batina na bango pona mboka na bango pona mabele na bango esengi to sala mutu nyoso ata mwana to travaille pona mboka to zala na souci pona mboka mutu nyoso to azana likanisi ya kopesa malamu pona mboka foye ata makanisi mais comment biso jeunesse to sola na mokonza mboka bokabola biso na mokonza mboka bokabola biso tokoka kopesa makanisi te tokopesa makanisi mpona mboko mboko eza mabela bakoku lokola deja botomboli fumukimbangu bokanga yango makambo bokolukango lokola mwinda mokonza mboka esengi obalanisa makanisi na yo otala mpe ngambu mpo mokonza mboka aliaka nyama litoyi moko te fotala tous les religions oya mboka fo oyoka mpe makambu nini ebombami mantieki nini eza na kati ya bareligion ya kibantu religion africaine folinga to miyeba o tozali soki Socrate aloba ki connais toi toi-même mutu na mutu fo ayeba o asali nini azali nde tina ya mokonza mboka kati na jeunesse jeunesse fois à la préparer spirituellement politiquement et scientifiquement kasi musala wa fumuki mango yaki na nguti fo ya le 6 avril o bazo bombe fo pamba te eza na mabomba mi mapambo lio balakaki e senyolo fongola misu pamba te total ba dirigeant o baleka ki liboso muta mobutu aki no authenticité lokola zanga ki soutien spirituel ya ngwane mema ki na ba makambo wana munela za malin lokola zo tombo la fumuki mangu o bango bakanga ka 30 ans na boloko munela za na mafongo asale laka batu nyoso tu batele makapo ba bumbila Congo pe Afrique mais l'école ba yeba yango nyoso ebakosala ekana mafongo beno bueno katula ya yengwe fumukimbangu yala kayala
Eka na mita mubeno bueno katula ya engwe fumukimbangu ya laka ata mita mbunyo sobino buzo sala pona mboka Kongo Afrika pe baini sito pona mboka Kongo yangona zoe bisana nukagami na Rwanda na boksidanto bobo ngama pambate fumukimbangu atini biso toe bisabino ke kombo deje bandi eko frape Amerika Eko ya Asie, Eko ya Europe, Océanie, na ba pays Maghreb. Fobo bo mama. Pambate. Boteka bakoko na Zanzibar. Mabele wana. Bozabana kasina biso me botala nenge bonyoko la kaloposo moindo na ba mabele oya ba maghrébien. Lelo Dubai, to lakaba ngona ba nini. Ba deza ba ina ne passé bi monsieur za. Le koti ba mai. Eko dinda bako beta mababali si basi na basi mibali na mibali ba lesi batu ba nye ba sali ba makambo oyo tata mokeli asiliki tango mai moto mupepe bomone siliki seke nana siliki iza tata mokeli boko beta ma loko le mission ezali ezali kambo ya munga leto kotika manake pa ya koko masamba Ako kakubaki sape makanisi pamba te, ezaka ka 3 programme o mokonza mboka, esengeli, o revoir, to lande la yango malamu, eza programme spirituel, programme politique, programme scientifique, nyon sotu loko leza étrangère, eza pon intérêt ya mwana mboka te, a tête o changer neuf sa président. Loko isimbati. Tanke tu tiye ma pamba mio fumukimango yaki nangote pona bolamu ya mboka oyu. Ni monument, ni histoire. Le col a voté pour Fumukimbangu. Mais Fumukimbangu, il faut qu'on ait un domaine. Il y a politique. Fumukimbangu, il y a politique. Politique, il y a Fumukimbangu, il y a toko sala. Toko tala yango. Te alo vaki, dialungila. Tolia toko kela. Oke na zamba, obominyama, ata mouninga kendaki moussalate akolia. Mais mounela memeli biso, diviser pour mieux régner, conquérir pour faire d'elle les plus puissants du monde. Yango mouna rabande kona biso wa politicien, bango, na ba jeep bango bazoto ngabanda kwa minene me peuple za souffrant moka o bazola kisakaka na ba publicité ya ba morgue hein ba publicité ya ba cimetière hein donc ba chaîne éducatif exacte na moka ba chanson éducatif exacte na moka total la jeunesse komi wapi donc jeunesse obino bozo négliger lelo boyeba Mabomba mia Fumukimbangu wala kaki katikati na bilenge mukile koningana engunduke kokamusa mukili mobimba oyo jeunesse congolaise ba négligeaka bango bakanisa kitamu suto zakaka jeunesse obralima azome mana kokosa kolangisa ka milangwa mikolonyo so baba rezoto na metandiske bande kona biso ya ba est bazo sila bande kona biso bitumba ya bandundu bande ko bazo sila ya bamomondo nani akolobela biso ba mama bazo sila Ba papa bazo sila, ba koko bazo sila, ba yaya, ba, siko mboko toko tika ngona maboko ya nani. Pasi ndi ya ngwane ya ngwane, etu mbana biso esike zali ya ngwana. Tusu nga mkonza mboka, nadika misi ya kutumbo la Fumukimbangu esiza fwe. Maloba mboka yo, koko masamba, na kubagisa makanisi. Eza solo, dongi, fo, tutumbo la Fumukimbangu pambate, mayo ya yaki na ngokati na mabele na biso ya Kongo pe Afrika. Ya solo vraiment est abominable lokumu et ba indo nyoso tuto eba to sangana to sala bomoko mboko eza ya biso to iba yango te to defa yango te eza ya biso foto bundela yango na boso minyo sotu ba konja mboka pe fo ba yeba ke mboka oyoyo ezangi bilenge etonga makate mboko pe ezangi mikolo etonga makate nde yango biso pe bilenge to ye to bakisaka makanisi pona mboka bamba te Tonyo kwa mi makasi. Bakolo bomengo, bazo nyo kwa mapona bomengo na bango. Bakolo bomengo, bazo kufa pona bomengo na bango. Poto boy. Meme histoire na biso. Meme makam na biso. Yango to linye ngote. Nde yango mboka na biso. Ezo songa tushu unasima. Biso nyo sato ebike mundele nda yaki na makanisi na ye. Ya mabe katikati na mabile na biso. Katoliki nda yelaki biso. Bible oyo moni. Basango bazo simba ba pasteur ba tunyo soto oyo batangaka na kati ya nini ya bible kasi yango ne kangi biso na mboka
Nakotele mafumu kimbangu Bible fo basimba na ngozela bakindi na ngo pe bakonzi amboka tokokiko kota ka susu na baitando ya bapaya te poete batu wana nde batu basala ete biso bakongole pe baafrikain tozonga sima pamba te na na mibeko na bango baelaki biso na mboka na biso ya divisé première ennemi kaka bango ba bénéfice ka biso tozanga est-ce que mibeko bango ya ngo biso tokiko tambusa na ngo mboka Mibeko ya lokuta, me tata mokela, epa ya tata mokeli lokute za lakate, toza kaka na verite. Siko po na ninto liko cha verite na plasti. Po biso nyoso, to cha verite na plasti. Po topo ngisamboka na biso, toza bata mayele, bato nyoso to batangi tangi. Koma to tangi tile lo ko banda mdela akitamboka na biso ya Kongo, tile lo. Toza kaka bata ba renyo, chaque jour renyo, mboke kendara li bosote. Chaque jour réunion chaque jour non moi que tambola té mais to kota ka ba réunion to sangana ka to zabata ndenge nini photo sangana to sangana ndenge na hymne national ba yembaka ini dans l'effort ini dans l'essor to sangana na pasi moko to sangana pe na bokasi moko po soki to sangani na pasi moko to weba ko tombola Congo soki to sangani na bokasi moko nde to weba ko tombola pe Afrika mobimba pamba té to zana bowumbu Na ya ba mindeli. Logo la bo umu wana tile lo. Bato bazo kamba biso. Bazo kontinye kaka. Ko kenda kaka. Ko zelaka kaka mundele. Biso to zelaka kaka bango. To lona. To liko lona te. To bogola. To liko bogola te. To tala kaka baninga bayela ka biso. Losu. Bayaka na babi loko. Bayaka na mwawo. Yangonde. Do ezo dirije biso na kacha mabele na biso. Toko koka ko bundisa mundele te. Poto bundisa mundele bien. Foto zonga na makamu na biso. To liye biloko na biso. Totombola mbongo na biso totika makamu nyoso tu ya bapaya po ya ngonde mute yaki ko do ya ngonde mute yaki ko boma biso na mabele na biso ya Kongo pe Afrika mobimba kombo wana kaka ya pamba oyo bayaki nango ya Yesu nde ko isamboka na biso nde ya ngoro mona ke lelo bango mo ba komi ko lo ba ke balo ba vérité mais ta ke bango ba olinga ke balo ba vérité c'est que ezaya solo bobo solo ba bomba ka yango te lo baki yaki pamvita mwinda ba bomba ka na se ya mbetu te bacha likolo Epela, pambate, moindo nyoso tu. Amona mpole na mboka na e. Pambate mabele to ya, depuis to ya ti lelo. Batu musu bakufi. To tika la, muta kufa tika la osalaji. Atangi ba klasa, silisi, klasi nyoso. Kombye de titre to zana mona mboko. Me musale za lagate, ba titre koma ya babalabala, ba titre koma ya bisika na babisika. Pona ni. Eza programo bayaki na ngopo na kobebi sa mabele na biso, kwe me mabiso li boso te, po soki klasa ane zaki na boso mi, o eza ki to tanga ki ya solo, metunga ki to mwona pisa ki wike, ya solo ki to zaba tu batanga, bisale lo, tunga to bimisa bisale lo. Koma klasa mo bimba tu banda ko tanga ba klasa o mundela yaki na ngopo, ata biki ya pamba tu sala kati. Ata tunga te, ate logo te, me, tolobi bien ke tata mokele, Aza tata mokeli na nyoso tu. Me apesi biso bomengo. Azangi maele ya kopesa biso. Poto sali la bomengo ya pesa ki biso. Oke tata apesi biso bomengo. Na maele na biso. Tozana yango. Tandiske mungu nanda yaki. Pona koloba. Totika ya biso. Tolanda ya baninga. Nde yango moni kote biso tozonga sima. Metake. Na kobunda ya bitumba ya bitumba ya mabele na biso ya Kongo pe Afrika ote ba koko ba telemaki pona kobundela mabele na bango ya ngofu mukimbango ayaki alobike le 6 avril bobandi misala 1921 ndenga telemaki ayabisi mundeleke nyongwe sili siko biso foto songela makamu na biso ezaki ndokite ezaka ka kibonzambe oyo yo tata mokela chaki na ba chak dok ke na ba chak kliti Batu na batu bazala na balo lenye na bango ya kosambela, ya eleli, ya evandeli, pe ya bongo na bongo. Nde ya ngomoni pe, biso pe tozaki na makamu na biso. Me oa biso lelo, mundela benya ngoma be, ya komisi ya yende malamu, biso to landaka e, to melaka kominyo, oa benga ngonzo twa mutu, to liaka kominyo, to melaka na makila ya mutu. Biso ba indo pe ba afrika toko kiko lia nzoto ya mutu te pe to mela makila na ete. Eza insikt. Fou ba ebisa biso tina ya biso ba santu na biso o ba lekaka kati na mabele ya Kongo pe afrika. Po biso toko kiko zanga ba santu te.
Et ça, tu as dit que Pierre, ba Jean, ba, dans le rôle de Pierre, tu as la Bible, tu es là, Pierre, tu es là, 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 donc Thomas, tu es là, tu es là, mais kuna bango moko bazo potana pona makambo lo babo solo ya mboka o siko bino ba pasteur ba bosimba raja na bible do na pierre soki catholique alobi vérité pona makambo bible na bango bango ba ela ki biso ete ka biso e boma biso e kati sa biso maboko e bwa ka biso na ba mai boko suka na yango wapi pamba te bo solo ba bomba ka yango te bo solo ezali ki botata mokeli e pa nzambe lokute ala rate ndenge biso to lota musamboka na biso na lokuta ote kuna bakufi 10 personnes bino bobio te kaka 3 pamba ba bakufi mboka nini batambusa wangu na lokuta politique lokuta ki bonzambe lokuta science lokuta depuis to banda yango biso bilenge to ye ofu mukimbangwa lakaki kakoya katikati na bilenge biso peto bakisa makanisi na mboka na biso pamba te to nyoka mingi faut mboka na biso za la développer bisopé to développer to changer ba etelo etelo ezale fo bana ba ke nikotanga oyo biso to kosala évention ya biso moko ba noir e ba congolais ba kolobo même photo simba enda na biso to sala bomoko ba o ba za pembe na mokonja mboka ba sunga mokonja mboka bo bakisa makanisi bo kenda ba mboka ba paya boyebi ndenge bino bomona ka kuna bomoni karo kuna yako cha karo pe na Congo omoni o kuna zwa yako cha pe na Congo bino bozaka bokei boke ko sala o bino bolibo sala kuna ko bebi sa ba mbongo kiliki ko lula ka ke pa ya baninga ko ba ko lule pa na bino te se bozwi na pouvoir bo kenda ba mboka te musana bino ka wa Amerika ta France Belgique jamais bokenda babandu ndube kwate botala ndenge baninga ba vivre kakuna botala nde botika mboko zamba de pou botika mboka zamba tilelo atanzela pamba Genèse face wa musala ata botongi ndaku te botia atanzele lekana atanzela pamba boleki sika na botongi bandaku te tomona ka ngope na bamboka bapaya bino pe senge fo bosala yango poza makanisi botangi ba classe classe wana o bino botanga ki kasi po bozwa mayele te poto bandeni to ota musamboka siko class ngo to tanga kisese siko mayele zo zwa mate li papa mba ba eli wa o ni tonga ba ena ngo ki yo kanga ka maboko o ya Thomson ba ena ngo siko to za ba tandeni ni fati sta sindi do atindi loso to li siko loso ya biso moto wi kolona te masangu ya biso moto wi kolona te ozo mon donc photo bak sa makanisi po na mboka pamba te mboka na biso ndenge to zo kendelela ngo tozo risque to kende na libulu mais to kende na libulu te pamba te fumuki mbango alakaki bilenge o bako ya kotombola Congo Congo tombola Afrika to kotele mamakasi na nguya fumuki mbango ya kipamvita balongo bakoko pamba te babundela ki mabele na bango balukaki bosomi na biso soki bango balukaki bosomi te nde biso tolingaki pe to ya te boye to telema po Congo mboka na biso to uti musika makasi bateki biso bakati bakoko maboko ba viole ba mama histoire wana il faut babeti la yango bana photo beti la yango bana pamba te bino mungu boye bi histoire oyo to tangaki soki to zangi histoire sko bana ba boye ba ninge ni ke ah fumuki mbango musala elaki ah mbuta lumumba tala ndenga bundaki ah tala batu ndenge ba do tala ndenge le 4 janvier le kaki aba koko baluka ki bosomi po le 4 janvier 59 ezate ke o general abunda ki otete biso nyoso bana ya mboka ya Congo to telemaki po na mboka na biso o to tangisaki makila 3 jours ya ko tangisa makila siko makilo to tangisaki lelo ba valeur na mweza bo pesi biso jeunesse mu Congo bino bokei bosali o abino ekomi abino ba feti te to luka to sunga mokonja mboka pamba te ayeba pe tina ya bayi mboka o babundelaki mabele na ye fo baza na ba droit na bango babongi na lokumu po soki bango batelemaki te kobunda nde biso siko tonga tozala ndenge ni tonga tozala bakibobolo soki bango bafandaki fandaki na bango bawabi te bakata biso maboko baboma bo babwaka biso ata na bamai siko tonga tozala ndenge ni lokola bango batelemaki mpona kotangisa makila na bango o bamelata mai ya Congo te balia bilei ya Congo te me basala bango basabotage bazwa histoire na bango babombi il faut babetela biso histoire ya mabele na biso ya Congo pe ya Afrika
Nde yango moni biso bilenge toye elongo na mokonja mboka pamba te atala pe mopanzi na biso bana na e biso nyasa toza bana tata fo kotala kaka ba yangambu mosusu te ato boti na 3 femmes na 4 bango nyonso fo bazala esika moko biso nyonso tozala bomoko otalisa bango topesa bango kwania po tosunga mboka tosunga mabele na biso Afrika pamba te kaka baninga basalaka biso tosalaka te te biso pe senge fo touro na minute oyo biso pe fo tosala Afrika pe fo esala eza development nango fo tokoba nozela kaka baninga te tango mundela kobunda bitumba biso tokosuka fo te sase koya te bamituka ala nyonso minene botambola ekotelema eloko koya kiri te koya te papier mushware koya siko tokosala nini place nde siko tokozwa mayele soki ya kokende osala bilanga e soki tokokende oluka tosala nini meme avie kotambola te po bayo babebisaki biso fo bafuta nyonso basalaki mabele ya congo mpe afrika bakofuta yango pamba te tata mokeli alimbisaka bosanaka te soki oloni machacha ekobima madesu te mundelo oyo asalaki biso abongama akobeta maya grave balakai fumuki mbanga lakai 3e guerre mondiale yaki pamvita lakai bamboka na bango ekozika balongo bakoko balaka mabele wana eza mabele ekobetama makasi ntango mabele wana ekobetama biso sikoyo esengaki deja mokonza mboka jeunesse tokota na misala tosala misala deja po ntango baninga bakobanda kobetama biso tozala deja na mayele na biso mais soki kaka tolandi ote badeba kilikili o bango kuna bayibaki mboka mumaka miyibi na miyibi toyebaka te siko mboka ngo miyibi wana nyonso ekosila ntango tokotya mbondo na ekila komsa mbondo ekoya partout o parlema bokosukola maboko bino nyonso ote na mutu nyonso te fo asukola maboko po tobandaki kolala na mboka oyo porti polele mundela ye alobi tokanga porti moyibi aye nani moyibi eza ye akotisi bino siko moyibi oyo ekoyo esengi ke biso se toyibi mbongo ale mbangu toke na poto se toyibi mbongo mbangu toke kuna me makambo biso tokokende omona kuna yango te a biso tozosala tozovivre na besekirite mboka totika mboka zamba okende nzela boye zamba ozonga boye siko tokotonga mboka ngo lokudo mokoloni tokobandozwa makanisa kotonga mboka mokoloni mpo mboka na biso chaque jour réunion réunion ya nini tosalaka oyo ememaka biso liboso ke ah réunion pe ba réunion pe ba kondi ba kota ki tomoni yango mpeza norme te tomona ka réunion moko akoki kosisa ba réunion bato bakaboli bambongo basi bango kaka bakenda banzela ezotikala kaka lolenge congolais kaka banda telema telema kaka wana ayebaka ta kotya lokoloko te nini akozongisa lokoloko te nini te eza mboka na biso oyo pe biso lelo toye bilenge ya fumuki mbango alakaka bino akoya katikati na bilenge kasi biso pe bilenge yango biso oyo toyeti mokonza mboka otala pe ngambu na biso pamba te makanisi ezali mpona kobakisa kaka ya mboka ekende liboso po mboka ezali mpona biso nyonso tu soki topesi makanisi ya malonga okotala pe makanisi omonike ya wi ya solo oyo pena makanisi esengi ke fo totambwisa na yango mboka po makanisi oyo biso tokozala nango ekozala makanisi ya bapaya te mopaya na eloko na ye biso pe na eloko na biso po bango baza na biloko na bango biso pe tona koma biso kaka tolandaka makambo ya baninga confinement bino pe confinement e malade ezwa bino pe malade ezwa e bazwa na batonga biso pe batonga te mundela azwa na tonga biso pe tokosala batonga na biso baye na babriki na bango biso pe ya biso babriki tokotonga basali mutuka biso pe toza na bamituka na biso oyo pe esengi ke fo tosalela ngo baye na biso pe toza na bekoli na biso oyo esengi ke bayindo fo totanga ki biso totanga congo tous les quatre coins ya congo mwana mboka botama akenda te esika moko te mboka ngo awabandeli okende wapi toyaka ta na avion te avion eza te bato toyebi te donc tobakisa kaka makanisi pamba te tokoka kokokisa babiloko na biso nyonso tu na mayele oyooyo tata mokeli balongo bakoko bapesaki biso tozongisa mosala elongo na fumuki mbango biso bana ya fumuki mbango tolobi nyonso ya mundela ayaki nango babanda kokanga bisaka po basimba nzela bazongo pamba te mabele ya congo ezali bilaka
oyo bakoko batikaki etake bino bomoni deja bana ya bilaka baye kasi tango ekoki tango mokonja mboka pa tomboli fumukimbango elakisi deja ke tango ekoki siko ya fumukimbango botika siko mokonja mboka o katoliki o nani protestant babeta bosolo ya mabele ya Congo pe Afrika po biso moko toyebike mundelaki kosenga bolimbisi na sata tene des preuves sont tangibles, ceux qui ont été en train de se faire, ils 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 ont été Babombe la biso, peuple congolais, peuple africain, na ba vérité. Il faut pas bimisa yango. Mais biso, bo bimisa ba vérité, po avant l'événement, fumukimba mwa la karabino ge, moyen de foyer ba makamunae avant l'événement. Nde yango biso bilenge toye, totali sa kaka ba imboka, pambate, danger zoya liboso. So ki bozo mouna ga fumukimba mwa, ah, tata mwa telemi. Kaka nenge to ebisa kabino. Ah, papa moko aya na ya telema. Eza ama sekite 30 ans na boloko. Mundela koka koboma ete. Emo wa ebi. Mundele emo wa ebi ka koka koboma fumugimba ngote. A ebisa bangona jo ya kukufu. Sigo loko la bino kozo chate. Ah, totala kote tozo kendo. Tolala, tolala mukaka. Loba ke fumugimba ngwa leka na mabila kongo. Mesoka leka na mabila kongo. Bongele meso mwenye. Nyose kubima na poasa. Po ye moko fumukimba ngukombo na ye mozipoli ya maye mabomba ama. Kasi biso to obomba ni. Toko la babo solo oye nyose to bango ba ye laki na mabele na biso. Yango tozo mwona. Ifoto beta yango. Po biso to eto kuti deja donye. Mabele za obeba. Siko to osala ni. Te to bak sakara makanisi po mabele za ni. E fumwama e po nga kende li boso. Nazongi si malobe pa ya koko palata kaka ndenge tozolo bilela malembe malembe to bakisa matundu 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 mingi sai na fumukimbangu le 6 avril tata bisa kabino bana ona bakoya bino moko bosomo na boyebi ezo bima na mitu ya bilenge ya bana ya fumukimbangu oyo bakoti universita mundelete me kati na universita fumukimbangu tala boyebi ezo bima Tata tomboli malamu, alobi nini? Tata mwoke la pesi biso bozuebele, bomengo. Me koma, asa nga maela kopesa biso to sale la? Yeah. Yangu. Nako tunaba imbo kato mukibi. Mundela sali kisi, ee na karton. Mena kati ataka notice. Notice eta rapona nini? Kwa muto atanga lolenge nina kosale la kisi, wana. Siko tata mwoke la pesa biso bomengo bele buwe, asa nga maela kopesa biso, Aninga kusale lamu. Antuka koko masamba, kimi ya tata mokeli balongo bakoko za lanabino, tata bakisali susu, buwani ya pe mayele, ya solo, ele kwa bilenge fumukimbanga lubaka, akoya katikati na bilenge, bokumona bango. Bokumona bango, bako bimisa pebo, yebi oyo, mkila molimo tope pe mbakalunga, mkila molimo nabiso, oya oryantaki fumukimbangu, pona kwa oryante, program ya kuhibisa, l'homme blanc, ke nyongo, Oba koko bakanga kiba na Israel pendant 430 ans et kokaki. Na 1921. Donc oba na 1921 ti lelo 2024 toza na prolongation inutile. Oyo na l'état na biso. Bango moko bayebi keza na papa moko fumukimbangu. 30 ans na boloko. Avani na mwasi na ete, na bana na ete. 7 fois na tongo, 7 fois na midi, 7 fois na poko. Fwa ebi si bango kaka ke, azam vulusi za bandombi. Même infraction à Yezu. Po Yezu bakangie po alobeza mobikisi ya bayuda. Fumukimba mupe bakangie po alobeza mobikisi ya bayindo. Aza même infraction. Donc moutou na moutou fa représente kinkulu na yetope esika na ye. Siko soki tata mokeli. Ataki Yezu na kalite ya prophète po na kobikisa bana Israël. Tata mokeli Ate Bouddha, na kalite ya prophète pour nous dire ça, ça disait ba chinois, ba asiatique kuna. Tata Mokeli,
Atia pe kuna hindu na kalite ya mobiki sifwa biki sabe indien. Otali pe nangamu aba arabe. Ateli bango maome. Nangamu na biso, bateli biso fumukimbangu, me bango balingi, tu balukaka, bazipa, mobiki si abayi, ya bayindu. Fumukimbangu mfulusi za bandombe, oya, telemaki na 1921, pona ko revele l'homme noir, pona ko, ko fortifie lisusu, jeunesse, pona ko fortifie lisusu ba congolais, pona ko fortifie lisusu, race noire, ete tout telema, nenge mbuta Sankara, a Telemaka, Kwame Kuma, Aile Silase, Chomo Kenyatta, Samora Machel, Nengwa Nzinga, Nengwa Mafuta, Nengwa Gotime, Yaki Panvita, Basantu na bisolo baki tata. Koma biso ba noir tozanga basantu. Mesoko ke ina koran kokuta bango bazana basantu na bango. Ok ina Bible kokuta basantu na bango. Na yongi, na principe divin, na ba okokuta batu na batu bazana basantu na bango. Wapi oyo ya biso bayini. En tout cas, molimo na bango evana na kimia muta faire qu'est-ce qu'il y a mangana? Ayemba ka loyembo moko, nzambe na komi tunaka, loposo moindo e utande wapi. Basantu nyonso foto seminele, Yezu mwana nzambe ende mondele, soki za bolo foto moto mwindo, injustice e utande wapi. Tala mtu wa mituni ae na komitunaka, nzambe na komitunaka. Tala neleko wana. Soki na bosa nite 74. Tata yemba kaba loyembo oyo azalaki kombati par Vatican pe katoliki. Nana yedi angote. Tina liwana ye. Babo ya kiba nzembo wane beta. Papa frigole ya mungu. En tout cas, na ta oto komi. Eza ta ya masekite, eza ta ya fomukimbamu. Bon, limbi, si nous avons dit, toutes les religions étrangères, islam, catholique, protestant, néo, armée du Satan, les Satans des derniers jours, binonions surtout, toutes les religions étrangères. En tout cas, tous ceux qui disent, nous les quoi, font qu'ils vont au bon moment. Pambate, jeunesse congolaise, Azana Poussa, Boussolonae, comment y est-ce? Azane na tina li souté ya makambo bino bozo memela e katambola na spiritualité étrangère pe coloniale. Batambu sa yena na politique o tozo mema ya divisé pour mieux régner étrangère pe coloniale. Bana na e, batanga science sa conscience n'est que ruine de l'âme li souté. Bana ne faut batanga classe za na conscience. Pokou ne zali, science sa conscience n'est que ruine de l'âme à croire et non à raisonner. Toko magakak. Banato banako komelo ko peto komaka yeah. E banate e lo ko peto sala na bati trango nani deja mona licencié a kufi bazo a papier diplôme wana ba pesa lekine to banana to mona na kata Chine mama chinoise to na kata école na banga ba chinois ba beta e fimbu pa lobi ki chinois na kata école na banga ba komaye na bava mais ti lelo la colonisation continue jusqu'à aujourd'hui pambate. Qui n'a le nom de l'Azakaka? Soka lobi lingala na kati te lo te na classe, soba komé na bava, babita efim. Mais par autant, il s'agit sur la charité bien ordonnée commence par soi-même. Comment moi na kati à France, babita efim ou te n'école na bango pour lobi français? Na Inde, na ba pays arabes. Mais ti le nom na kati à banda kou na biso, maman zobeta moi na ne pour lobi lingala. Complexe d'infériorité. Mundele en cercle azwa bongo na biso akanga ba chienne azwi fongo la tie akanya azwi mwa na bwaki na mai po conscience sa biso même la nature ne nous enseigne même pas ba dirigeants congolais ba dirigeants africains ceux qui na kata charge de l'impérialisme po ezo diriger afrique ti lelo ba benga ba dirigeants na biso ba marionnettes par mundele akoya na ye. A outi na Europe ou na ye a on a kata ya Afrique to ya Congo a komi na pe dirigeant na biso si ni de la kei nta ko te la zate a ye na mindu ki a pe si ba rebel ba komi na ba ba na Congo ba ba zui ba mengo ba kei ya ngo ba tika ka na char de l'impérialisme ba lobby là où dépassent nos intérêts on ne parle pas de génocide ni de massacre même si le nombre de victimes sont très importantes. Le lobby no boko sa biso le lot dans cette zone a déjà na ba 14 millions de meurtres ya ba congolais
à complicité na Rwanda pour na occidentaux va bénéficier ba américain ba sala ba bombe nucléaire mais bobo sana qui depuis deuxième guerre mondiale mundela bunda ba bombe wana tango na se a mabila tchaka ba glace le lotos na réchauffement climatique glace et banique se dissoudre ce que bilo ko anelingaka erreur ya ya moité et ko beta pa banani ba danger mundela sana ngo oh lelo na tata mokonda mboka foye ba yango boyi soki bango kuna bazaki na Joseph o apesa ki prophétie to apesa ki alimbola ki ndoto ya cet état de bonheur na cet état de malheur cet état de bonheur ezalaki pona ko préparer carence oyo ko ya na cet état de malheur lelo mukile zuya na nzala nzala ya makasi donc nzala o bozo yo ka o ko pour mener ba kuisu azotinda ao ekoya li soute mo wa oliamo babiloko nyo sto moni a danger a tela biso po ndenge bozo mona bitumba kuna po mona ngoma sekite mundele ako koko poki koko masamu ke mutu moko ta kolona machacha e ke ne kobima madeso po balobi ba ngoma ko le flèche d'aller ta compagnie aux flèches de retour bino boluka ka ba bitumba pa baninga pa na bino pe bitumbe ko sani e koko ya kaka bolukaka nzala pa baninga pa na bino pe ko sani e koko ta kaka bolukaka ba maladi e pa baninga pa na bino pe ba maladi ko sala ni bokota ba kobunda na natir pa mbate biso balakisa biso ndenge ya ko sala minduki te ba bombi te mbelite chelele ga chelele nga mikinyonya ata na mabanga biso to ko pasola nzela to ko timola puku na maroko boya ba yango ke danger o tozo parcourir na monde bandeko o bazali banda o bakina ba developeri bandeko bazali banda ya bamboka tu saka bino bozonga ezalaki te ke to msupona sentiment to koya ko sala nini est ce bino boyebi danger fumu kimangwa la kaki pona bamabele wana est ce bino boyebi makamo yakimpa yakipa mvito jeune fille 22 ans batumana mwana na 6 mois na mukongo makambo yebi saka bama ya vitankanga chaku nevunda mbuta lumumba pamba te Mbuta Sankara. Mbuta Lumumba va avertir Belgique que la Belgique veut balkaniser notre pays Congo, la balkanisation du Congo. Le Congo sera uni et indivisible. Votre plan a été déjà établi, votre complot a été déjà fait. Mais sachez-le bien, l'éclatement du Congo ce n'est pas aujourd'hui, c'est demain. Après 62 ans, Belgique a sali matanga na kati ya Belgique. A tes tapis rouges, na cercueil na lune mbuta lumumba. Est-ce qu'il y a solo, ils allent lune mbuta lumumba? Est-ce que biso tozana ba professeur te ba kene ko sesa ba examen ba aden po bolandela bo kanga muibi. Po fumukibanga lobaki, il faut que le voleur soit saisi par l'objet qu'il a volé. Muibi ba kanga kene loko ayibi, mbuta lukuta pe ba kanga kene loko azokosa. Ndenge moko pe na disera ba professeur et ba docteur congolais na série ya corona, na tuni bango. Na bi mboka o ebi misaka moto boy. Est-ce que tu crois qu'on a gêné la corona? Pour couronner, il y a 4 symptômes. Moutou passi, fièvre à 39 degrés, 40 degrés, rime na kosu kosu. Ce que le peuple congolais appelle la kosu kosu, mi kolonyoso. Rime, mi kolonyoso. Moutou passi, mi kolonyoso. Ton anjarakou, tu fièvre à 41 degrés, 42 degrés. Est-ce que moutou fièvre à 42 degrés? A quoi bang a fièvre à 39 degrés? Pour tout le monde, on va couper. Bazo kwe a tina barret abis. Est-ce que bala ki sangana komi nini? Na ville ya Kinshasa, bato bakufa 12 ou 5 na ndako moko ndenge corona et frappa ki bango. Té! Eza réalité ya basine du temps. Soko moni na nzeta manga ba fleur e bani ko bota, c'est que tokene le kwa nini? E le kwa manga. Eza le kwa jeunesse congolaise pona ko bikisa Afrique, jeunesse africaine. Loko la jeunesse congolaise, po balaka ki esengeli ba préparer bango. Le loto zana mokonza mboka. Mokonza mboka mbuta chilombo bana bazana maboko na uza papa papa na mama na kati ya ndaku ndi bayebaka nzala ya bana tulolenge nini ya kutambusa mboka to mabili message na biso ezali bulu lokola fumukimanga tindi biso to ya kutalisa bayi mboka ke mokonza mboka alobi mapamboleza na sima na ye. Ma nyoso to bizo to zangi na bizo nyoso tuto zo zanga. Na boyebi ya kutamu sambuka.
na science pour na développement ya mboka na bonzambe oyo koya kufandisa mboka nyonso ezali esengi to s'adhérer na programme fumukimango ya kinango oyo le 6 avril ya bobani misala pour na jeunesse hymne national nde nzembu ya lokumu na bayindo banso po tokoki kotika bino bongote fo pe manzembo lokumu to pe hymne national na munoko mboka na biso to tombola yango to pe sa fierité na munoko na biso moko to na banzembo lokumu na biso ndo muni tulongola ki ya biso ekoti po na koyemba nzembo lokumu telema mwana kongo to sangani na pasi to sangani na bokasi po na bosomi tombola elongi egumba makala pona yango tokamata lolenge malamu na kimya bato anguya na mosala tokotonga mboka kitoko koleka na kimya mwana mboka yemba nzembo lokumu ya biswa bosangani na lolendo kumisa bendele na yo ya tina ya bosomi kongo epambwama kongo ya bakoko kongo mboka kongo elingama kongo tokotondisa yango mpe tokobatela monene na yango mokolo mwa tuku misato na sanza ya motoba mokolo mwa moi mwa kimia mokolo mwa lokumu zala nde nzenge neke mokolo mwa lokumu mpe andai ya bosomi tokotikela bakitani na biso mpona libela matondo mingi matondo mingi soki kobakisa mwa maloba kokoma samba po tokomi na suka nyeta tosepeli makasi kimia tata mokili balongo bakoko ebatela mboka kongo afrika mpe bai matondo mingi tosepeli makasi mwa moke ya kobakisa eza kaka ke mokonza mboka elongo na bilenge mosala ya fumukimbango se bandi le 6 avril bobandi misala totelema te tozwa makambo ya fumukimbango totya na place profesi ya fumukimbango totanga mpo toyeba nini oyo biso tokoki kosala yango nde komema mboka na liboso tozongisi malobe mpa koko palate matondo mingi kimia tata mokili balongo bakoko tombwa na mboka kongo tombwama na afrika bayindo nyonso le 6 avril oyo efumukimbango kaka ndenge tolobaki elonga se na elonga biso se liboso na fumukimbango mpona kobikisa mboka kongo mbote na fumukusu kia munzala mpanda na ngola na esongi ya nzila elongo na banganga ngunza bangunza mpe babundi banso oyo bobundelaka lobiko ya afrika mpe ya bayindo nde tozongisi matondo mingi na bino basi mbeta shiauki.